Shalom, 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 shalom. Shalom ilibota na Nzambe, shalom balandi nyonso. Ba oyo bazawana pona kulukumu na Nzambe. Toza na ngambo oyo biso couple évangéliste maku. Et toza awa. Pona tina na sango malamu oyo na émission oyo to intitula Sekele ya libala. Amen. Invité ndeko moko, benga ndeko moko akota afin que to pambolama elongo. Amen, amen. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Papa, libota na Nzambe ya mwasi. Bonsoir, vraiment. Esika nyonso o Nzambe asali biso grâce to kutama. To ekopesa bino mbote o boza raison na biso ya kozala koto chaque samedi. To bandi na retard, to yokana na ngonga ya 17h. Nzambe asala biso vraiment bolamu. Merci na ya mwasi nyonso oyo zawana disponible. Benga papa lobato yoka nini Nzambe alingi alobela biso. Eza vraiment important babi kondimeyaka na koyoka eza liloba na Nzambe yango to solola kana sekele ya libala chrétienne toza wana biso awa na mboka na Irlande couple tangu ifwene pona kosola na libota na Nzambe. Trobi merci na ebete na poko alelo Nzambe akosala biso bolamu ebele. Amen. Nzambe akopambola ndeko moko, Nzambe akopambola couple moko, Nzambe akopambola bandeko nyonso obaza kolanda biso. Na kosenga kaka na bato nyonso kolanda biso tozala connecté na 3 dimensions corps, âme, esprit afin que toyoka oyo nini Nzambe akoyeba na kopesa biso. Continuez à inviter na tango biso tali kobondela benga ndeko moko tinda ndeko moko message loba que le couple tango ifwene baza déjà na ligne. Tobondela biso sesika tokutami. Nzambe merci tokumisio totondi okolo poza Nzambe malamu. To rendre gloire kolobete kolo yo kosakate sembola loboko na yo. Na tikili bota nyonso kolona biso Nzambe baza la présent na 3 dimensions. Corps, âme, esprit tika ete kolo biso na ngambo oyo. Toza la batu oyo Nzambe toza connecté na grâce pe na faveur na yo kolo. Faveur na yo monisa mokonzi. Totiniki mosika oyo zali misala ya Satana. Tobeli protection divine comble biso au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Gloire à toi Jésus. Gloire Nzambe azamalamu mingi. Yango to ekokumisa ye po azamalamu. Gloire. Tozana kati ya sekele ya libala. Yango to lingi to yemba pona kotalisa Nzambe kombe azamalamu. J'ai vu la gloire de Dieu dans ma vie. Autrefois, j'étais un coureur en Japon. Invité ya moi sesika kutami invité papa moko. Lobane ke toza wana poto sola pona tina ya sekele ya libala. Nzambe na biso akosala biso vraiment bolamu ebele. Tango Nzambe asalaki mokili oyo ya se asalaki Adamu na elanga na Edeni alobi ezali malamu te mobali azalaka ye moko nakotindela gloire à toi Jésus. Continue à inviter, continue à inviter, continue à inviter. Pendant que Régel comme on se fait Nzambo kitoko pona koyemba elongo bandeko nyonso Nzambo nyonso oyo eza libala Nzambe akosala biso ya mokuwa nanga mobali akotika ndako ya baboti baye lisanga mwasi na ye bakomi moto moko 1 + 1 égale 1. Merci Jésus, merci, merci. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi Jésus, gloire à toi. 1 + 1 égale 1. Nzamba lobi yango toza na kati ya sekele ya libala. Merci. Papa na ngai Jean Mamengi na mama merci na mboka Verviers. Invité ya mwasi moko lobane ke toza wana na kati ya sekele ya libala. Toza wana na ndeko nanga Eldon. Toza wana papa yaya Nzambe asala biso. La Bible pe bakomi yo likambo ya libala. Sekele ya libala. Kokamana na Yesu. Elongo na Yesu wana okozwa succès na domaine nyonso ya vie. Yango peza parmi ya effort
Matomi bale bakotika bapara. Gloire à toi Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Évitez de comment kota. Évitez, tout continuer pour éviter. Gloire à toi Jésus. Alléluia. Évitez. Gloire à toi Seigneur. Papa Bedel na mama Tantine sekele ya libala eza kokangama na Nzambe. Nzambe nde raison ya mabala na biso. Maman na biso elle donne à Pierrette na Spain si je me trompe pas Nzamba salo bolamu. Gloire à Pambo, Nzamba Pambola maman. Invitez, continuez à inviter. Gloire à toi Jésus. Merci Jésus. Gloire à toi Jésus. Bemande komoko ala na biso azala connecté. Gloire à toi Jésus. Invitez. Continuez à inviter les komoko. Invitez. Gloire à toi Seigneur. Merci Jésus. Nous tombons au Colombie tous ensemble. Nous tombons au Zambé Merci Jésus. Merci Jésus. Gloire à toi Jésus. Continuez à inviter. Bengande komoko. Gloire à toi. Gloire à toi Jésus. Merci Jésus. Ma Clarisse Nzamba salo bolamu na libota. Ndeko na biso Anto Nzamba pambola yo ya Anto mokonzi Nzamba salo vraiment bolamu. Toza akati ya sekele ya libala o ezali institution divine. Babi atama tato to bisengo to kozala elongo. Et avant Nzambe ya divorce mais avant Nzambe ya restauration. Amen. Gloire à toi Jésus. Pendant que Régie est au kata nzembo poto ko kokota peto bana émission na biso na poko na lelo et que ndeko na yo continue ko inviter toza na ngambo oyo tolobela katango nyonso toza kosenga na Régie akati la nzembo poto na ko na séance na biso tolobi toza na ngambo oyo pona ko parler na oyo ezali sekele ya libala. Sekele ya libala ezali justement koloba eke libala euti epai na Nzambe. Tolobelaka libala pamba te, libala eza posa ya Nzambe. Libala eza posa ya Nzambe, eza mokano na Nzambe. Voilà Bible lobi ete Nzamba lobi na sepelite moto azala ye moko. Ça veut dire que so eza na ba institution, eza na ba oyo, eza ba institution Nzambe asala, l'institution les plus ancienne eza libala. Yamana kozo libala à la légèreté. Kozo libala na lisekite, zo libala ke ezali o ezali na plan ya dessin ya Nzambe yemoko. Yango na zo bala couple moko e ke libala eza o epambola me pa na Nzambe, diable akolinga tango no so bundisa libala pona komema o ezali ba divorce
mais nzambe aza contre divorce par le but na sécurité pe na lingité mon côté akabola oyo nga nzambe na sangisi yango na lobina ndeko moko zala wana na poste na yo pe tokoyeba na kolia pe kopartage oyo eza maloba na nzambe na pokwa na lelo. Merci ndengi to partager maloba nzambe ya Sylvie Mopiti nzambe apambola yo na papa invité su ya mwasi moko lobane toza wana ndengi papa lobi ete kozwa libala na légèreté kozwa ngolo mwa distraction te oyebi eza malamu mingi eza na batu oyo bazwaka eloko oyo nzambe apesi cadeau nzambe apesi mais azozwa ngo na importance moko te mais toza na compte ya rendre pa ya nzambe. Amen. To soki totangi papa bongo tangela biso mokili tobanda na proverbe 20 na 25 tomona conséquence tomona eza nini kozwa eloko oyo nzambe abongisi plan oyo nzambe asali mpona yo mais ozozwa ngo na légère ozo respecter ozo valoriser yango te. Proverbe 20 na 25 papa ya mo sesika toza bofongola fo confirmer makambo tozo loba. Proverbe 20-25 la Bible portugais eza bongo. Proverbe 20-25 Proverbe chapitre 20-25 papa nanga dirambe kanzambe apambola yo invité sur ndeko moko yebisa toza wana papa Richard Mokonzi merci bo invité to partager liloba ensemble. 20-25 C'est l'Éternel qui dirige les pas de l'homme. Mais l'être humain, comment peut-il comprendre sa voix? Alléluia. Amen. Proverbe chapitre 20. Balobi na portugais na loba boye babi eza na conséquence na moto azozwa makambu na nzambe det engagement ya nzambe na légère. Amen. Babi laço é para o homem dizer principalmente. Donc ozolo bango neti na rapidité moko sa okanisa ozo kondima engagement moko sa okanisa engagement o eza saint. Amen. Babi é santo e feito aos votos então inquirir. Donc ozo kosala engagement moko o eza saint. Mozo sala ngona précipitation sa okanisa donc obia na osala onkaka po gana ko osala ngo te. Amen. C'est une pièce pour l'homme. De dire à la légère ce qui est sacré. Donc les balles sont sacrées. Yo bikenga na kobala dozolo bango pona sentiment po mona papa dira balaki mona ki pa Richard Mokonza balaki obinga pe na kobala no bango ba comprendre ki libala eza nini yango bango ba balaki yo sikoyo ozio kaka na sentiment moko na moni bango nde babali siki libala eza bien donc ozo discerner ngo tondimi obinga pe na kobala oke pe na famille ya moi si moi oke na famille mbali bo se présenter ngana linge mobali ngana ndimi pe ke aza fiancé na ngai donc ozo on est na légère. Na légère c'est ça. Et ça piège. Et quand tu vois ça piège, et puis quand on voit le baquet, ils allaient mawara mtoto les choses sacrées en Zambie. Pour les balles ça. Les balles les première institution on Zamba sali na Bible. Alors mtoto on a légèreté. Na légèreté. On a ça là ka pona ça. Te. To ça là poka ke bo pasteur. Oh équipa na ngote moi si mutakozo mbali mbali te mbala kozo na basi mibale misatu mine. Non. Ozo ba valeur na ngote mais ozo komicha mutambu. Parce que Nzambe basakana kana ete. Nzambe tango osali bala sepeli. Asepeli abi o na koki ko longa na longi pona za jamo longi abi batumi bale na komisi bango moto moko donc nzamba zaki na esengo batumi bala komisi bango moto moko siko yo mutu oyo onzimi o participer na kati ya action wana ozozwa ngo na légère donc tu os provoqué quand ensemble. Alors voilà la Bible dit eza piège pe eza participer mawa po bato mingi mama bazwa libala légère yango moni bato belé ba perdre libala. Et là, on nous sommes en légère. Un détail sacré. On s'en va pesio. Ça veut dire on perdre. On perdre. On papa le nenga touché qu'on perdre. Thème na biso. Ezali na portugais na loba. Ou ma da raison. Ezali moko e ba raison. Il y a da destruction douleur. Il y a ezali obebi salibala. Donc thème na biso. Moko na ba raison. Oyo ezali
origine ya kobebisa libala. Moko ya ba raison oyo yango to lobela awa. Amen. Oyo zo bebisa libala. Moko ya ba raison yango to devancer nango na proverbe 20 25 muto azozwa libala na en légère. Vraiment maman anga Liliane muto azozwa libala na aduki. Azo respecter ngo tamoni dona mukilio ba toswa bala na bango. Oui. Et puis biso la famille na biso bandana yana biso liboso ti asuka do to lata peut-être que na église. Dozo mona ngone ti coutume. OK libala les coutume te. Amen. Libala bandaki na famille te. OK tata na ngana tata wana tata pa makuba yoka ni pop soto sa libala non. Eza institution nzamba salaki. Avec na mokilio yo na nord na sud na kutanza deux personnes. Amen. Quelque part soit na nzela na école sika on nzamba bongisa ki boku tala ndele lo bozana ndako. Amen. Yango to te ki na édition ya libala eza mystère. Donc nzamba bongisa mutu mo auta so na Guadeloupe, moko auta na Congo na Angola bakutani. Me balingani. Moko auti na Ouagadougou, musula auti na Vinduk. Me balingani. Ah. Omwana ba parents na biso ba otuna me buso la ka munoko nini yo mwana obanga makambo te. Amen. Akobanga te po eza mystère. Siko mystère wana basakana kana yango te. Nzamba sala ki ona bolingo nyonso te maza bolingo. Abite fona prouver mokili ke batu mbale bakoko ma mutu moko. Amen. Siko yo oyo moni ke ozana yo kati na ba aventure, o mikoti sina makambo o eza sacré. Non. Donc, on est sacré, la Bible la Bible, les sacré. Amen. Donc, il faut comprendre en considération. En considération, oui. Batomi baza libala en légère. Pour une baza famille riche. Baza famille sala combo. Donc na komba la ngata komena na okangisa. Lobi to so na papa to bi na bamboka mingi surtout biso na Afrique eza moi passe moi mawa. Omona famille riche na famille pauvre, mais famille riche a tort. Oui. Mais bon ça n'engene ni bino famille pauvre, bon bandela kutu wapi. Donc moi moi l'obésati. Bon bandela wapi, soki famille riche somba mokili. Na bamboka na biso. Quand bino bozu avocat, bango baza kuna avocat, bango to ba makamba avocat. Ya bango uta souhaite. Donc siko mon makamba. Ma bébé de. Siko yo o moni ko sana na niveau wana okoyi ko dominer no bato. Ko kota na makambo sacré ya Nzambe te. Alors comme yo so ndima okota na makambo eza sacré moko na ngo libala opso tozo lobla awa. Donc il y a autant de selon le principe en Zambie pour obima na piège wana pour olonga piège wana et ça biso tes Bible. Amen. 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 Parce que piège wana ko baby sa vie na yo mi libala et ko bongisa pe ko baby sa diable était mais Nzamba tali ningi yo so kende nango abi non yefona bimisa ye yefona longola ye bido yefona détruire pour azo comprendre te eloko wana za ngai muto za propriétaire na. En tout cas, Nzamba Pambola, le serviteur ma gloire. Nzamba Salobo, l'homme de Dieu, l'évangéliste Papi, est là aussi. Nzamba Pambola, bino, avec toutes les charges et responsabilités. On va s'en prendre votre état, maître. Merci. Nzambe Pambola, bino. Maman, on est dans Zoloba, awa. Nalini, au fond, la malam. De l'Iba, les sacré. Les sacré. Dans les institutions les plus anciennes, où est-ce la carte de Bible? Amen. Donc ça veut dire que si on a un problème, il y a l'Iba, il faut à ça le retour. Et pas une moto. Et pas instructeur na yango. Amen. Et pas un monde de tika reçu en panne. Yo ke na carte pas docteur. Non, docteur a sa carte. Un monde to bakar na ngezo bela, oui zo bela, mais ça na docteur na wa benga mi mécanicien. OK. Mais yo ke na mo pas gynécologue. Oh papa na moni carte na ngezo bela. Et simbaté. Ya za partie biologique, donc yé mamba biologie. Siko wana kuna bi makambu ya ba technologie. O moni yo simbaté. Aibi ke pièce wana so basala na pièce onde monter wana simba. Donc eloko ne loko ezana mutu azana domaine wana. Alors li bala domaine na ngeza Nzambe. Amen. Siko tango yo moni ke oza mutu oyo oza na succès oza succès na mokili batu ba itanga ba kombo na oke obima na interne ko s'engager na loko eza sacré. Donc boya no makambu ata bato ba Nzamba ba na ba ko zonga kate yo ebake Nzamba ta zongi te mais nenga yo zo vivre bon Nzamba ko beta yo pozo sakana na oya ye. Gloire à toi, Jésus. Nous avons les gens de comment qu'on a souffert poison à libala. Mais nous avons la facilité, mais nous avons valorisé. Il y a d'autres qui ah moko ya ba et loko oh ils ont détruit ma balle. Ils ont faute de considération. Maman, on est bien qu'avant ton côté, toujours qu'il y a sur ton côté. Auparavant, nous avons constaté que ça Nzambe, parce qu'on a besoin de la maman balati. Oh,
Et ça important aussi. Toza batu. Toza ba faiblesse. Toza ba sentiment. Et en fait, il faut comprendre qu'il y a aussi des hommes de Dieu. Na katia banda ko na bango, mabala na bango c'est stabilité. Oui, mingi surtout ba homme de Dieu. Tolobela ki on peut mingi surtout ba homme de Dieu. Pourquoi? Parce que baza trop incliné na makambo eza spirituel. Net côté mais li ba les comme spiritualité. Oui, nzambe asali ya nzambe az esprit. Mais kati na bolingo na biso tokoki kokena na spiritualité te. Tokosala o eza bien ko pesa nzambe lokumu. Mais tokosola masolo o ya bolingo o eza révélation nzambe zo tia kati na biso. Et ça c'est que to vanda banda tongo po papa évangéliste to notanga ka Bible, to bando gêner comme to sepela libala kan, to sepela libala sika nini. Donc papa langage ezalaka ya Bible, ya Bible te ba mama balinga bongo te. Biso ba mama to linga bongo te. Donc quand on dit que chaque chose a son temps. Donc comme ça attend nango. Et ça attend papa fasimba mama ete lisumuno aza mwasi nao. Suko basena nzebe comment dit trop spirituel. Tant on ngolo bane nazo prier. On ngolo bane te nazo sola na ser moko nazo orienter. On ngolo baboye nazo ndisi ne mte yoso balaxila nzambe nete balaxanga nzambe quelqu'un no se ça attend nango. Mais on ça tango ya mo ça na posa na au pasteur évangéliste docteur prophète na éviter ni 5 ministères. Ozana kata 5 ministères mais yango ça na posa na comme mobile na ye. Ana posa ko maloba malamu. Azana posa simba iboke restaurant boke café. Ndeti lelo ma joli abimito ko ya otikelanga mwana bino bokei. Liba les abongo. Amen. Amen. Mama osepela kana makamna lobaka no makamna sala kana na cadeau na sombela kayo osepela nango. Eza bongo do liba les dialogue. Pour le problème ça mingi avec Nzambe maman. Voilà toujours que maman on dit que bola Nzambe za la vie na yo. Amen. Eza nango bien maman le bien amen. Amen. Mais maman la posa moko o le bane makambo oyo peza eza ka sepeli motema penya e yangala linde baba na Kongo. Mais ce que plus que logique eza mingi, hein? Plus que liba les okena ko beba. Maman na ngai evana papa na ngai se babungu. Donc liba les okena ko beba. Na libala tote ya ba créaka. Donc na libala faut ko créer ba sentiment, ko créer makambo oyo ko kamisa moko kati na bino. Même eloko akolia, même eloko akolata, même ndenge akolobela. No aza mobali nanga. Amen. Na koza na bilamba ya kati, ye mutakomona ngona sepeli ke papa za na muto azati to biso eza normal. Donc na libala ba créaka. C'est donc papa on doit faire c'est le 1er janvier le 31 décembre. Tant que ça bouya ya moi c'était chaque samedi aux ala na niveau wana. Ya motobi moko ya ba makambo e baby saka libala eza na tobi ni nyawa. Moko ya moko e baby saka libala donc eza ba manque ya ko respecter ba chose sacrée ensemble. Siko to bandi na biso na premier ni na biso to ba falta de confiance donc moko za na confiance. Donc manque ya confiance. Eza moko ezo baby sa mabala parce que semaine passée to utaki koloba ndenge ni na ko récupérer libala na ngai. Nzamba pa mo le c'est Timos tozala ki na chaîne et pas inaye ndenge ni na ko récupérer libala na nga. Mais so na moto ko na ki ngote na Facebook na biso. Na Facebook na biso ezali so ko na YouTube. So beti na YouTube tangu ifwene. Au moment où il y a samedi ya dimanche passé. On comprendre ndenge ni na ko récupérer libala na ngai. Siko ezaki réparation hein na ko réparer libala na ngai. Parce que eloko ba réparata o ezaki ya ko beba. Alors siko lelo hein papa. Et puis là comment que c'est important maman lo baki to lo baki boye. Moto boye ba loko za ko beba faut à reconnaître que loko yo za ko beba. Ya mwana ba correction ndeko na biso te ba correction. Ce qui faut comprendre to papa to maman. Abi papa na moni mikolo yo hein maman zo ça les habits ya comprendre que eza bien te. C'est un problème aussi likate. C'est un problème aussi likate. Pourquoi biso aussi likate maman? Non wala suko eza mabe. Ya on to bena liba laisser la dialogue. Amen. Pour to bina des rois eza liboto e comprenaki. Ba bisi mon sel nanza ba bi nyonso eza bien, mon sel nanza Élysée. Na des rois D na 19. Balobi nyonso eza bien mais mai eza bololo. Et c'est mon abango parce que ba comprenaki. N'est-ce que mon sel nanza mazo ki accès ya koponde la ponzambe a purifier et loko eza ki mabe. Bango ba comprenaki. Siko tu yango ba qu'est-ce que ngai na yo na mabala na biso tozo comprendre. Et si kami ni weza mabe poto kwa ko bongisa. Bango ba comprenaki mon sel nanza makendeki wapi na source. Alors biso le total la source nini?
Alléluia. Oza ko beba kati na biso. Inviter, continuer à inviter ndeko moko. Benga même sœur na va na Et puis tolobaki source. Mm. Est-ce que libala na bino biso tozolo bla awa tolobela ki yango samedi. Tolobela ki yango samedi. Est-ce que ça va source on za mana ngo posa que bo se devenir bo se attacher peu bo comme moto moko bo kenana ba parents bo sisa makao bibie bo vanda kana concubine. Te tolobela ki ba concubine te ba copine te mais tozolo bla ba marié. Ba marié. Ba fiançailles gloire à Dieu bozoya eza bientôt zalawana. Mais ce que makangu te wana fotika tolobaki wana yango te wana to repara yango te de wana mezaka po epanzana makangu zandeni moi ça batu mobala batu bozo kutana ya ko bombama après bozo bona koya ki yo bongama ki okutana mobala ya batu obongama ki okutana moi ça batu okoya kite wana tolobela ki yango na semaine passée nenge ni na ko réparer libala nanga de senga ki o comprendre ce que zaki ya ko beba siko comme comprendre ce que le to solo bla biloko ngo eza nini o eza na ke libala epanzana amen biloko ngo eza nini donc makambo ngo eza nini ouais ça la kelibala eza détruite maman na ngai Douglas na mboka na Angleterre maman donné ta Douglas libala epanzana kanini eza promoteur na yango amen yango tozobla ke moko nango ezali manque ya confiance yango to pesi thème na verset na biso na 2 Samuel 11 verset 11 oui, que même Nazoloba papa na ngai ozola na biso to maman, couple ozola na biso. Oui, la confiance est la chose, il faut vraiment qu'on préserve ma casse na kacha couple. Amen. Pour la confiance c'est la clé. Pourquoi la confiance est la base ya makambo mutazoloba na yo pe oza kondima. Omoni na yo makambo ngote, mais tellement lingi, tellement obi eloko ya liboso za malamu mingi papa. Amen. Quand on comprend nzamba lobi na Jean 3:16 babi na portugais de telle manière na kolba na lingala na lolenge monene ya lingisa bolingo na lolenge ya lingela kibiso amona keloko ezaki mala apesa donc na bolingo eloko eza bien komi pesa amen donc soki opesi omipesi ozala na confiance amen yango to pesa ki verset na biso na 2 Samuel 11 to bandi na 8 pourquoi to bandi na likolo te ya pour temps. Deuxième livre à Samuel, chapitre 8. 11. À chapitre 11, verset 8. Ah, tozana lisolo ya nani? David na Betseba. Amen. Verset 8, il y a le bisobo. Tobandi amona seso bani na likolo oromona. Puis David dit à Uri. David a ébisu Uri ozaki mobali. Descends dans ta maison et lave tes pieds. Zonga na ndaku na yo pe sokola yo makolo. Uri sortit de la maison royale. Pe Uri abimaki na maison royale. Il fut suivi d'un présent du roi. Pe a balandisela ki oyezalaki cadeau ya mokozi. Amen. Verset 9. Mais Uri se coucha à la porte de la maison royale. Amen. Amen. Donc to supérieur me ko continuer. Alléluia. Babi David a ebisi Uri. Pour nya ebisa ke bongo. Donc ne bandela lisolo za ke David abimaki na mwasi ya Uri. Amen. Mwasi wana a se trouvé na Zemi. Tama moni Zemi azongi epai ya David. Amen. A ebisi David ke tala ngala bimaki na yo. Mais période nanga compliqué. David a ebisi moni ngo sano marié, ça problème. Te wala nga azoloba. Abeza problème te na kozongisa mobali na yo ponga na mokonzi na ye akene voyage na kozongisa ye mota moya kozonga yo kosangana na ye akoyeba te koleka nango bongo et puis na 8 mobali wana pa ye David pe azongisi na ndaku na bizonga na yo apesi na cadeau abikende lala na ndaku na yo mais nzambe comme nzambe ya salité te yango to biko soit libala na légèreté eza eloko eza sacré donc David amoneka comme ya za roi do libala pesa nango bongo mais nzambe o asimba kamitema asimbi motema Uri abino motema na yo na comme sima mi pa nanga okola na ndaku wana te amen bon nzambe aza salité. Amen. Donc on s'en a salité. Amen. Alors les soleils continuent avec que Uri alala ki libanda yanda. Andima ke pa David. Ki ako akena ndako ako. Masaleli ya moto. Masaleli ya moto parce que miteme sima mi pa nzambe. Donc Uri akomita la tawa kende bitumba moni mwasi na ete. Azongi falala na ndako. Abil mena kola la kuna tele. Na ndako.
Na tongo nango David ayoki sango. Soko po ani tolobi boye manque ya confiance parce que masolo autant ezo sala makediri akoya akola na ndako mwasi azalaki d'accord. Ayeba ki betchaba ayeba. Ah mais so na confiance à mobile no rolingate. On va déjà c'est na suyi nzoto na ngapa na yo. Ale na pesa su mobile na nga salite on non ngana na ndimi kutuke na zu problème na liba na nga yonde fozala promoteur na ngodo fondima batu bayibake mwana o azayo. Mais la manque ya confiance moi swana ndimi na ebite ya mwasi omuntu biza moko ya makambo ezo bebisa liba manque ya confiance manque ya confiance oui biso tu batomi balé ba la confiance un à l'autre c'est difficile pour ton voir chacun papa comme bien ça va la comme bien ça na la Congo comme il va na la flat hein maman na la flat comme si on voit la flat Congo mon Christ hein maman alors on a la flat de ça papa la sofeli nongala vous allez maman c'est ça ce que maloba lobi pas maman dans la flat. Maman, ça, ni tant confiance, c'est ça. Andimi à mon balama. Automatiquement. Attends, bah, c'est tout le monde qui a fait mon sou habité. Il a qui n'a autant de la bande comme sous bazar. Mais, azapa ya papa boy. Donc, confiance, c'est important. Et qu'on protéger yo, et qu'on protéger même toi au tigala, même pendant la voyage. Mais ce qu'on t'a dans les solos. Moi, c'est Ayebi. Ayebi, ça, le programme bien mené la vie. Ben, ça, ya. Ce qu'on voit, puis confiance. Il y a un tolobi, un manque de confiance. Et ça, mon quoi, ma cam, ils ont détruit les balles. Et puis, manque de confiance, papa, et ça bateau, bazoua moko, impossible. Bazoua moko, ils ont un sens. C'est ça. Pour déjà, pourquoi, à zone du matin, dans ma camo, ils ont l'oba. Aux awa, na awa, et pas, papa, frère, nous la flat. Oui. Mais il y a zone du matin. On a ça, un avané, et pas maman Elvis aimé. On dit matin, pourquoi? Au point de départ, confiance, c'est ça. Vous avez maman. Même on va tomber en dako. Et là, bas nous sommes bien, nous sommes tombés en dako. Moi, c'est pas évité. Il y a un autre confiance. Manque de confiance. Vous avez maman. Bah, tu vas informer. Et là, on a venu signer dans le quoi. Maman Zokamo. Pourquoi? Manque de confiance. Maman, est ça parmi les clés coûtes? Est ça moko ya ba makambu o ezo baby ça mabala. C'est même passé to lobaki lo lenge ni na koki ko réparer li bala nanga. O réparer li bala no so comprendre que makambu eza na kati. Obi ke tenga vana za na confiance mobile nanga te. Na tinda kambongo sanke mobile nanga yeba. Oui. Na pesa ka mama nanga li puta sanke mobile nanga yeba eza mabete. Papa o te ko pesa mama te. Ko tina mbote te ko ba bongo te. Mais za bien na yebisa mobile nanga. Amen. Kota mso lo bate ko pesa semaine to futa elo mobo be semaine prochaine. To pesa na biso. Te ko pesa li puto te pona linga couleur on va pena na za chemise mo bon mais pesa no wana msusu. Eza mabete mais o sala likambu moko sanke papa yeba sanke mama yeba. Alors eza moko ya makambu ezo bebisa mabala. Bazua moko ezanga sens. Omona ba makanisi moko infantile. Infantile, il y a des bébés, makanisi bébé. Donc makanisi mo na emission ke na za apa voisin na solo la. Te, ngapi fa ito kendeka na yo to kitala ba makanisi moko. Pour la confiance c'est de pas y avoir voisin à nos compagnons. Donc faut que kendeka kaka. Donc makanisi moko ya ba soki primaria. Donc ça va niveau moko ya se makasi. Donc moi na ba comprendre te botiki banana na mono ina ne botiki pour ngapi na bena yaka. Mais ça nini? Pour n'andimiter ya ya. Pour nini confiance c'est ça. Confiance c'est ça. Et ça qui est au côté. Mais quand mon confiance c'est ça quand tu libala maman. Quand on va maman, on dit que na zaboye, na za nga pa maman Sidonie. Maman Sidonie. Wa bien tes problèmes qui nous a ça va m'emboter. Ça va m'emboter. Donc ils ont un problème. À cause se préoccuper là benga sous maman Sidonie, est-ce que ça kuna non? Non. On ça na moti. On ça wa na za nga apa ya na déjà. Na sekola nazolia la nga ora. Eza problème te. Ana sekele. Na sekele. Eza nango abi apesa bango mbote ngape na oluka mkono aketa la bango. Amen. Donc on eza manque ya confiance esa la ba destruction kati na mabala. Bitumbe bimana banda ku mama pour la manque de confiance. Maman zo bale bien que moi na bimaki na uti pa ya papa boye na toto ya bango na zonga pa sukili ay mona ko mal placé. Surtout zo bise ya tem kolango. Maman zo arrêta. Ngaye. Timadadi là. Bon nini? Confiance exacte. Donc moi mal placé. Donc ce qu'on a vraiment passer na phone. Portable était pas évident que portable au cause à part. Passer na phone na bango ndaku. Ah, ne pas confirmer. Yo tu sais ça va pas ça monter mais alingi kaka to na phone ndaku. Kasi kata na portable benga na phone na bango ndaku. Te na pesa portable na osala ngo. Te évident que na portable beaucoup ça na la balabala na nzela bokutani. Benga na phone na bango no te liba les abongote. Alors ceux qui vont les amoko na kati na mabala na biso to ebake yango ndezo koluka destruction kati na mabala. Amen.
eza kitoko te donc ba laisser na confiance babi nzambe comme alingaki atalaki tribute outati atalaki te soki bekolo apesi oyaye amen. donc comme yo linginga te faut to pesa le meilleur na biso donc to sangisa toko mana likanisi moko. Et puis le chemin malamu otokolo bana bandeko na biso otoko yekola biso nyonso pendant que confiance était na libala il faut remettre mabala na biso na maboko na Nzambe. Confiance ekoyana ngona biteke boya na tobo kabona mais bon mettre libala na bino Nzamba comme la troisième personne Nzamba wana ko gérer bino ça veut dire que eko remettre confiance ezo makati na bino soki moko na bino à comprendre bokotambola malamu pe bokele malamu mingi boso na Nzambe pamba te manque ya confiance eza parmi ba porte ezo détruire mabala oyo même ya bana na Nzambe. Amen. Papa na kula mambu eza bongo siko deuxième chose na biso to nkolobla na saber amar kozanga koyeba kolinga ya mwana pesa la kake limabala epanzana donc eza na batu musuba bolinga te hey pour toi na verbe amar wana eza verbe alors siko pour pratiquer ango te verbe eza amor amar siko yo pour na ko pratiquer ango eza amour donc siko pour mutu a pratiquer amour biska problème eza yangwana. OK Amar mutu no sa ko conjuguer verbe amar oui mutu sa conjuguer na yango ko be ko lobango si mais problème eza pratique nango amour de ko démontrer yango yango to bina Jean 3:16 Nzambe a démontrer ki apesi donc oyeba ko linga Nzambe apesaki. OK atala kine masumu tabite pona bata masumu vivanga na zo mi pesa yango na mona Bible le so mama na Corinthiens amour ça veut dire c'est savoir donner koyeba ko pesa obima 4h du matin ke musala mama tikala na ndako oyela 16h même avant ya même si vous allez faut benga bamsu babenga akuti te mama eza mabe et puis abengi te milita mazoya asali 10h de libanda tanga zo kota tuna déjà nalobia bolambili uzana mama amen donc akia matake sokola ayeba ni kolia ata bisou ata mama koyeba kolinga donc saber amar alléluia a différence amour et amar amen donc tout ça la différence amour be na bien ngote na lingala na koloba ngote na portugais amour et amar donc kolinga na bolingo donc ça makambo différent amen mutu pour à pratiquer amour na conjoint na ye non faut linga ye on tango lingi ye okotala te ko munoko ezo pesa solo non yo ko pratiquer yango amour na ye après oko aider ye donc Nzambe mi pesa kitango a mi pesi ndesi malongoli biso na salité wa abani ko so na kati ya masumu boso ki mutu ay kabino oza salité non Nzambe donc a mi pesa mi komisi lokola biso ye oza saint mais a mi latisi ba masumu wana nzimi ko beta abitenga fona koma lokola bango abitango ya mi kotisi lokola biso a gagner biso abimisi biso donc na bolingo eza bongo amen donc na lingi ye asa famille pauvre tenga na linga sko na koti na famille na bango pona kwa kobimisa ba na pauvreté wana na koti na famille na bango pona kobimisa ba na buzoba wana poni linga na lingi ye donc bolingo eza omipesi pour gagner amen donc Nzambe mipesi ki pour gagner mokili amen oui bien te eloko lobe c'est important ezali ti moto abengi zoba babengi na portugais tola moto yo azala makanisi mukazo yeba eloko te po yo oyedeye kotikala na niveau intellectuel oyo zala ngote yo fozonga okote na niveau ya ye okoti ni balabala lingala ya bien na buzoberi na ye même esali ko na une semaine na buzoberi wana ta muzala ye vanda wana après ce okoede ye amen we mchemoni to saboye basala boete donc ala sala ki boye pona ngana na sawa que non tu zaba tu ko ke to ko ma place wana mais so yo tikala na niveau ya likolo ozebi se yo ma buzobele ki mingi tala bilambola si mate oya je bate kazazo sikozana ba couple bele mibali ubasi baeda na kate mama tana zo na mwasi na abiyo tala sera ngo tukura lekio kutu ata sera na teke lobi wana kuto chaki yango pe to kolobela yango omoni to kolobela yango haleluya donc ko yeba kolinga esala ke mutu amikanga te ke yaza solo yena zoka inkelete fona mi pesa ponga na gagner na bate pa maku omoni
tozalaki na biso na intimité mais ntango oyaki osokolaki te nando okoswa motu mais comme nayebaki ozalaki na nécessité tosengai nga na mipesa Amen. sikoyo do nalinga abongo te Mama moko apesa biso amen. Koma mama ba amen eza moke penza. obike Pesa amen mama. nalingaka Mama bongo te Albertina pesa biso amen awa. Pesa amen. do nasalaki yango mpona moni ozalaki vraiment coincé mais nalinga bongo te omoni mpo tozala bien so outi mosala oye osokoli ntango ozokɔta na opesi mbote oyambi yaya mwasi otuni boyi na ndako soki bana se babotama boni bana baza bien boye ok nga sikoyo nakei nasokola ntango mpe tokomi mpe na mbetu do fo kotuna ça va oza na pongi tongi tolala obie tosolola. Amen. Donc libala eza bongo koyeba kolinga eza bongo na koyi komikanga te ke nebi ke conjoint na ngaza na posa ya eloko ndeti carte bien bongo comme ngam na geraka mais problème eza na famille na ye donc nga na mikangi etali ngai te non wane koyeba kolinga te mutu alingi akolinga te ke conjoint ne conjoint naza na pasi amwa ke pasi wana elatinga comme famille na ye eza na pasi soki nga na aide te na contribuer te ya kozala na kimia te alors manki ya kimia na ye ekosala nga nazanga pe kimia ekoaffecte libota na nga couple na nga donc nga fo na libere yango wana ntango toyamba bacouple baya osola na biso matuna la question moko. Est-ce que bolingani penza? Oto lingani. Atozi moko na moko place séparée. Totili ba acte na ye ezana neni vers yo. O ba acte pourquoi amour eza manifesté na malobate. Eza acte. Dieu a tant aimé. Il a fait acte yako pesa. Alléluia. Amen. Est-ce que alambaka? Oh alambaka te ngamo mna alambaka. Est-ce que sokola bilamba te ngamo mna sokolaka? Donc pas ngai nazoloba amour et sukara malobate. Mais ça acte de savoir donner. Bah acte yango est définaka et ça la définition ya amour. Yango papa bien ça la définition ya amour. Donc l'amour pour définition ya bien ça la cache ko zalate. Non. Cache ko zalate. Obi ke libota wana eza la problème ya 200. Baza nango problème pour ba résoudre le comment baza pour ça 200 mais ils ba bazwaka 100 bazwa 50 va résoudre en ndenge. Donc mutu alingi amipesaka donc nzambe atali abite nga fona mipesa abisoki natindi abraham anda matana Isaac te ekoka te abisoki mpe natindi Moïse asa ekoka te abifoka ngambo na bonzambe na ngai nabotama na nzela ya mwasi na mipesa na Golgotha gloire Yesu amipesaki aza nzambe abebiso makila Isaac kalinga okoka te nzambe bitinga na za posa na gagner bango amen na za posa na kangola bango na bikisa bodonga fona mipesa amen na posa mobali na ngaza la libre fona mipesa ana zaki na mwana te mais mobali na ye Elkana amipesa ki babishaki ane azo ana zo mata na inango gloire dozo démontrer que ana ngala lingi omoni acte ya wana zo ba wana donc maman ya zo bota ba mais Peni na zobota, ana zobota ti. Mais tellement alingaki anmi. Chaque année tant azomata. Azomata na an. Azo démontrer amour na. Azo démontrer. Amour est un acte, amar, so lingi. Donc il faut pas acte est à la manifester. Ça manifester. Babi non, ngai papa moi un ordre de Dieu maman. Azana États-Unis. Alors baki ni na bi ngaso na voyager. Na tongo na benga mwasi nanga. Na solo na bana nanga. Prophète ado. Parce prophète ado. Nzamba pa mbolo pa yoza. Alors bien te la benga bana nanga. Soki nous les bêtes na bengi mwasi nanga. 20 la bêtes bango pa bengi na kati kutu voyage abi vanisi na kati voyage na zone pona bana nanga na mwasi nanga. Donc amour eza ko manifester na ba acte. Ba acte. Papa kenda okutu yeba na kenda c'est des semaines ngoyo. Yekuta osepela kuta abi 2 mois kutu kuna amona mukie bisika famille na yo ezate papa zo mona ngomuke oyebi ko lingate ya mwasi papa oyebi ko lingate et puis la maman va comme ça 3-4 jours basola ba mbete te wana oyebi ko lingate puis ya moto bizarre différence amour ya mar bizarre différence muto oyebi ko linga yazo mwana basi wana te non yazo mona bango non amour tiko to koti na fête bango bazongela azo mona nete yazo mona kado nenga zana mwasi na ye donc c'est ba koti lola. Alléluia. Donc olinga wana to le blaka 3 hein papa 3 mon évangéliste Timos Nzambe apambolo papa na ngai merci vraiment na maman te merci l'homme de Dieu merci. Donc troisième na otongi to le bla immaturité kati na libala eza moko o eza ezo panza mabala donc kozanga kokola
na makambo na kati na libala. Siko na lingala so lobi yango mutu akosilika. Mais na Esaïe basi wana babenga bango banani pa maku basi 15 wana. Na Esaïe chapitre 4. Pona lingala yemo ezaka immaturité so lobi yango mwa mutu abi ofingi. Mais siko na Bible lingala ya mwasi papa na ngai eskoza o lobi yango so poko comme la biso na lingala ba lobi yango nini. Donc là on va moto changer moi. Esaïe chapitre Esaïe chapitre 4. Hein? Bible lobby, cette femme saisiront à ce jour-là un seul homme pour lui dire nous mangerons notre pain et nous vêtirons. Ah, ok, les 10 vierges. Les 10 vierges. Ok. Ma femme folle. Basia bazoba. Mais dans son tolobi boye ma fille mais dans la Bible lingala otanga ngo komeli biso na lingala balobi ngoni. Po biso to ça la troisième partie de immaturité. Avec maman les folles. On a dit maman. Avec maman folle. Sikoyo na lingala. Babengi bango batama boma. Batama boma. Ma boma mo lingala nde lobi. Sikoyo immaturité do babengi bazoba. Matthieu 25. Ah, Matthieu 25. Donc, basoba. Ok, Bible la biso boy. Bible la biso dans verset pas Bible basiwana. Verset 3, Matthieu 25 verset 3. Les folles en prenant leur lampe, ba mama nani ba folle. Na lingala. Na moment comme le tour la lingala ba folle ba bana. Donc ça veut dire que tellement tout le bila, o eza mutu azala boyebi moke na makambo o ya libala. Vraiment, ezali na destruction. C'est ça. C'est quoi y'a monté troisième awa immaturité. Immaturité. Ozanga koyeba. Te na lingala siko eza buzoba. Buzoba. Maintenant on le na mutu. Na on le bine ke yoza zoba amoni. Te immaturité katina libala do lexi buzoba katina libala. Mais ce qu'on pona ko aider ye malamu okoyebisa ye te kaza immature. Yo ko kota na immaturité na ye. Vous avez pas maman. Au fin na ye basali bela la salité basukula te 2 jours bazunga fu basukula te ce qu'on a 3e jour au bengi ouais monsieur mi mon nenge ça là avo benga osokoliam osokoliam atotiki sika na propre bien yaka mais lobi to lia kit to lia ni to lia fufu bonzunga fufu ngo zabi bando luka na sebe lingala mo ba komeli biso abi maboma mo lingala madamu yango yo omonya osiko mais so muta lobi ngo mutasiliki donc azali bomba na kati ya libala. C'est très dangereux. Et que Luka destruction. Mais c'est très dangereux. Au moins que yala mi fufu parce que moi te ma bomba, ala mi fufu le loti tolier. 2 jours à soko nzungote. 3e jour papa à soko banzungu ane sili. Est-ce que kompo bengi ya ye. Obi lobi tolia nini? C'est multe. Bongo nzungu za. Akompe ko Luka mu bomba. Azo Luka bongo nzungu ka seza. Mais na lamba kina tika kiangwa wati. Ayo soko yebisa été tala na classe on kuna na tiroir wana pa to cha banzungu. Omoni basala bongo. Amen. Moso to lambi avant to lia obongisi sika wana pangusi après to ke ko lia mota ozo lia ota la pe misuno ezo sala et sika za propre et sala bien donc ce que to bi immaturité katina libala mutu oyo azo comprendre que ndeba bi maboma donc mutu azala buzoba katina libala ce que tala mo oyo eza sur la katina libala do libala do c'est très grave c'est comme mutu mo côté ou mon bali mon côté ou moi si mon côté on a vivre vie na nyonso na état ya mutu oyo parce que mutu aboye o aza mutu liboma o aza folle o biki akosa comparaison ya moi si na ye na grande sœur na ye OK likangwana biso ba mama to linga ngote donc le biso que non sœur na so ala ti liputo yo ndenge bima bien et puis fufu ngo lambi ngo ndeti ma ngo toka kite sœur na so lambi fufu ta utezanga na olika ya bupondo apamba ndunda pa me kolia fufu ngo bien voilà sikoyo voilà vraiment donc liboma do immature bazombo balobaka alabi fufu ngo do alengu muni yango pina très bien non alors comparer sœur ni ngala ba immaturité katina libala est-ce que bon maman on peut comparer moi si na yona sœur na oté ya moi si ko comparer mon bal na yona grand frère notre petit frère na oté ata baza kitoko ata baza ba millionnaire jamais yona bango bo koma mutu moko jamais donc ato moni moi si na yo aseki mais asepelité ato moni mon bal no aseki asepelité opesa mbongo kala tala mesho yo na umeli nango yango kaka na salelaka bongo ya akutu
yaya bana na pesa embongo na tata ba 3 mois 4 mois ngana za ya na ote naza mwasi nodo naza yo avant yo osunga mutu na libanda fo misunga o mimona ke donc naza bien ndo sungi alors ngana za mwasi na yo ko comparer ngai na yaya na yo te na leki noto bande ko na pe amibali bazotala ngai boko pe ko comparer basi na bino na ngate na kanta avant 2 heures du temps na sololi na oncle na ngana mwasi na ye na sona oncle na ngana kanta 1 ou bien 2 minutes na bi pesa nga mama na mwasi na ye to solo me ba 1 heure du temps oui azande ko na nga mwasi donc faut l'accès que ngana lingi na cause à contre te na sona ndeko na nga mobali ataba 1 heure du temps après tant na ba pesa nga ye mama na so na mama 2-3 minutes eza bien ta ko sepelate alors ya mwasi biso to sana na caractère wana photo tikango tozoluka ba destruction so na libala la ngate na mabala ya bandeko na biso alors to boyi to bi immaturité eza moko ezoluka ba cause ya ba séparation kati na ba couple donc biloko tolobeli lelo o eza ngwana tolobeli confiance tolobeli immaturité tolobeli o ezali koyeba kolinga sikona kati immaturité wana papa nde tolobi comparaison ya ba grand frère na ba petit frère ya biso okoza ba marié et ko sala maté et puis to ko pe ko comparer te na ba ex que ex kutu nazalaka na ye soki alambeli yo pendant madesu soki azalaka ya yo ifale bobala bobala na te pourquoi et puis eza maloba moko va tobi immature ko bimisango pa conjointe na donc immaturité blessera toujours oui un homme mature est mature parce que ba bili boma pozo yeba te ndeni yo comparer conjoint bien conjointe na ex na yo vous respecter moi sina hote o respecter mon bal noté on tobi ko zwa na proverbe 20 total 25 ozo zwa libala en légère immature mama aza muta kumisa ndeka mibala libanda donc yazo mona neka ka to libala mona garçon muta ndeki body na jean body yangu bitoka mabo mikuse oh donc yazo kumisa ba ex soit te mobala est recevoir ngo bien ou pas vous avez maman donc immaturité est mature grave. Donc c'est grave. To yeko la suivante, to yeko la. Isso leva à destruição dentro do nosso lar. Sim. É uma coisa grave, não podemos comparar os ex-namorados ou namoradas com os que estão com ele como casais. Moi si mon temps se pela la biblo na 8 ans atie la messe là ah ça na bien mais maman ça va ma wangilo na est danger. Non. Ata bozolia aseki alobi mena motema yango monita mutazo ko accumuler ko so to baka moi so na za mabete so ka expliquer bino bolba mais pour la nini bandaki ko loba te yango so to lingi ko loba moi le nde bozana papa ko accumuler te papa nde mo sa leona ya moi si ko accumuler te le moni likambo yango na nda ko kala na loba te mais yango na ba lobi esika wana alors to bongisa po to loba ki réparation to za ba émission et belé même na YouTube beta tango il faut no mona yango papa so za ta aya vandi bondi ko luka ma mission sekela libala uluke mission moko ne di dialogue ba couple beleza la dialogue te maman to lo belaka ngo tango nyonso pourquoi ba promesse ko te belé pas partir na dialogue ezate maman trop musala papa trop musala ba koma ka raconte ko tanga na mbetu le koma ka donki kota koli so ko di solo ezate c'est pas bien donc biloko to lo belelo maman a clôturer na ye biloko to lo belelo c'est très important de ko la émission confiance est important. Maman vous allez place à ma bête. Mais si vous avez la confiance, c'est bien mi balé. Ma qualité que musika. Papa quand on a pas avion, mais yo il déga que ngani zaboye. Confiance, c'est bon pour établir confiance. Vous bâtir la confiance sur les ensembles. Pour ça n'est pas ensemble. Tant que vous comprendre. Na sepela na ngom suko moi na répéter, on sepela na bana des rois, ba comprendre que ba luka ki usana na nzambe lisé. Alors biso kati mabana biso to comprendre to luka nzambe, pas instructeur na yango. To luka nzambe ndenge nini na nzela kotanga makomi na nzambe na nzela basana na nzambe oye a établir. OK, obno bozana bango na confiance. Bozu révélation pa nzambe te ye akosunga biso. Papa o bien maman o basana na nzambe akosunga biso bokei. Bolobi o bozo kokate. To zana kati maturité to continuer ngo biko ya. OK. Bolobi ke tala biso ma problème na biso. To mona ka ezaboye. Alors tout ça la pousse à réparation. Nzambe a établi ba sali na ye a kopesa bango manière ndenge nini ba osunga bino libala ezala restaurer. Pendant que moi na biso mariana bon c'est la régie nzembo ya serre na solo mbongo ya Jova pour to kota la prière maman ta musoza na message mususu ya kopesa bandeko na biso message ezake to boy divorce
tolobi que restitution, réparation, c'est à compte possible et pas une ensemble. Il y a un restaurateur à Mabala, comme mon attaque et comme il trop tard na libala na non. Mais l'ingaka au comprendre, et puis tant on comprend que Luka se justifié. Tant on comprend, même les réseaux ils pas na yo. Mais papa a lingi kolata yango, ya mo sa lingo ta raison non tika pour récupérer, pour réparer libala na bino. Amen. Donc boyi divorce. Zambe apambola bandeko na biso kozabana nyonso baza na limba sal na Nzambe vraiment merci ndeko na biso said kums Nzambe apambola yo Nzambe asala bino bolamu bino nyonso boza na limba boza force na biso ya kozala koto vraiment et puis so bozala papa boko simba na pendant 5 minutes toli kobondela afin que Nzambe asopa oza faveur pe grâce na ye na moment oyo ya kobondela pa na Nzambe kobosa na kwebisa Nzambe te Nzambe protéger libala na yo yeba eke diable a satisfait na mariage na yo mariage a beaucoup menacé au kobondela pour Nzambe. Oh Jésus merci Jova banda ko remercier Nzambe oya pamboli libala na yo oya bateli libala na yo malgré les combats ils a contouré ils a kolanda ma réclamation ils a ko détruire libala na yo gloire aza samba ote moko ta kolonga e. Oh Jésus, Jova. Oh ndekolanga bondela. Kumisa Nzambe na libalo ya pesi yo. Kumisa Nzambe na libalo ya pesi yo. Kumisa Nzambe ndekolanga. Nzamba sala yo bolamu. Nzamba sala yo bolamu. Oh Jésus, merci libala moko. Nazomona couple moko ezalaki na problème Nzambe. Loboko eza kosembolama. Couple moko ezalaki na mpasi. Loboko eza kosembolama Nzambe. Sembolama ya wana bikamwa. Oh loboko yo monisa na couple wana Nzambe. Nzambe loboko le sembolama. Mwasi moko azalaki kokosa mobali na ye azalaki infidèle. Nzambe ozomsela na nzela. Nzambe ozomsela na nzela. Mobali moko azalaki infidèle. Oh yawe na bikamwa. Zongisa na nzela. Nazo croire, nazo ndima Seigneur. Osa les rois des rois. Kumbama Jésus, kumbama. Kumbama Jésus. Deus abençoa, Deus abençoa. Deus abençoa. Oh Jésus. Yahweh tika ite makila na yo ezala source ya récupération. Gloire à toi Jésus. Papa, te reconnaître, Seigneur. Alléluia. Langage nabiso. Merci Jésus. Te reconnaître. La brisée tout esprit, Seigneur. Divorce te reconnaître. La brisée tout esprit, Seigneur. Seigneur, toye paina yo. Et quoi ya mo toye paina yo. À comprendre. Aye paina yo. Aluki elongi na yo. Assimile. Connecter la famille. Nazo déconnecter. Oh nos puissants de Jésus. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Tombola mana yo Nzambe. Pe yawe na bikama couple moko Nzambe. Ezo yebi. Seigneur azobondela. Pour la confiance. Pour la confiance. Na kati ya couple. Nzambe monisa. Et bambola. Likoleza la directionner na libala na bango. Likoleza la directionner na libala na biso Nzambe. Gloire à toi Jésus. Témoigner kombo na yo. Gloire à toi Seigneur. Témoigner kombo na yo. Balobi kondime aka na koyo. Koyo kezali dopa na yo. Nzambe futo transmettre liloba oyo pesa kibiso na bana na yo. Jésus tika yo sala mosala na yo. Nzambe tika yo sala mosala na yo. Na kombo na Yesu. Soki Elise atiaki Mungu anasomba tika makila na mabala na biso. Otamakila na mabala na biso. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Merci. Merci. Nzambe na bi merci pour Nzambe malamu. Na commission kolopo couple moko esili ko pambola. Libota moko esili ko pambola Nzambe. Mayami maloba na yo Nzambe pe maloba na yo bikisi. Tika fidélité Nzambe umela kata mabala. Confiance Nzambe za la poser Seigneur car c'est la clé. Maturité Nzambe vient de toi. Tika za la semer kata na couple.
oyo aza immature accepter correction mpe azwa capacité ya maturité nzambe tika ete nkolo loboko na yo esembolama kumbama na yo nkolo na kombo na yesu masiya. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Nzambe apambola libota na nzambe, nzambe apambola basali na nzambe nyonso vraiment na lingi bino mingi naza na respect mingi epai na bino ba papa na ngai ba mama na ngai. Merci na confiance obo pesi biso kozala wana na tango yo mosali na nzambe Zola Prince papa na ngai. Merci na nsepeli mingi na présence na bino pasteur Aimé Zola. Merci papa na ngai nzambe apambola bino basali na nzambe nyonso venise Timos nzambe apambola bino venise papi mosali na nzambe Magloire Ndongo nzambe apambola ba serviteur de Dieu nyonso. Vraiment merci tokutani na mbalasima Facebook Evangeliste Maku ezalaka tangu nyonso ya kofongwama tokoki kosola malamu na bonzambe et puis tozape na YouTube tangu ifwene beta YouTube tangu ifwene okomona biso kuna okose subscribe okosala inscription na yo eoza malamu mingi oko akozwa ba video facilement et la lobina ndeko moko que partager message oyo partager okopambolama partager pesa bandeko bazangi nazali wana na Radio Bostra lundi à vendredi 13h à 14h30. Et puis, tous les enseignements na Facebook Évangéliste Maku chaque lundi, na jeudi, 2 jours par semaine, au ezali 17h à 17h30. Kuna epa nzambe azako sala biso bolamu ebele. Le samedi, tous toujours na oeza sekele ya libala à partir de 17h, mais l'autre est en retard, nzambe akanisela bande ko na biso. Deki na biso, ndeko na biso, Anton nous da la joie, on a Brésil. Nzambe asala bolamu kangama na nzambe like pa nzambe partager message oyo. Merci mingi nzamba pambola ya mwasi nyonso akutamaki disponible pona kolanda biso mama na ngai Victoria mais nzambe apambola bino vraiment. Merci mingi. Bye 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 bye. Amen amen. Partagez.